Tanzania, Dar es Salaam, Mwanza. Mimi Ferigola nakuja Tanzania tarehe 24 takuwa Milimani City na Miss East Africa. Tarehe 25 tawasha moto Mwanza. Niko na arena event karibu. Fragment une légende là tout de suite. Alors faites un maximum de bruit pour la légende vivante. Fally Ipupa. Un maximum de bruit pour lui. Bonjour la famille, bonjour Bao Yangai, merci toujours Kozala branché na chaîne Nabino préféré ya Chronique du Net TV place nini oyo masolo et kambami na mwana Nabino mwana mboka ange de lumière Gilmas. Alors na kosenga Nabino bandeko na ngao ya kati lisusu Bao bo meseni penza ko salisa ko sunga Chronique du Net TV. Bon, continuez toujours à partager ma vidéo, à liker la vidéo sur vos sépelles nango et puis à partager notre article le baba ou à siko baby comme on a été Naza Gilmas ange de lumière place au isa place à analyse bio place au makambo ya solo ya bien et le bamaka. Alors on a aussi un abino pe boko to bo s'abonner to continuer na ma solo ya Chronique du Net nandenge ya bien toujours Naza na logo Naza ko chawa ya salon élégant na niveau ya Canada et bima 5 fois champion meilleur salon de coiffure na Colombie-Britannique. Donc ce que mouto aye aouti ba Toronto ba Québec na Congo Europe mobimba ce boye na Colombie-Britannique bobo ça na jamais ko sala présence ko tia présence na bino na salon de coiffure salon élégant et pa ya Alberto Kamba. Alors sujet du jour ya ngwana botyo ki déjà Lelo tokomi ko pesa Fally Ipupa rezo. Lelo ba chroniqueur, na ba youtubeuse, na ba journaliste nyonso ya Congo, ya media congolais, ba komi ko pesa lelo Fally Ipupa rezo. Naza koya na ba détail wana, mais toujours ndenge naza ko lobela ba musicien nyonso na boboto nyonso avec amour, tendresse pe Ferigola azana concert na Tanzanie. Akobeta deux concerts moko aza invité na Miss ya Tanzanie mususu akobeta na Mwanza. Alors bagola oyo boza na Mwanza boza na Tanzanie bo sala penza preve ya amour preve ya fidélité preve ya nini ya kozala vraiment golwa bo kende ko soutenir Ferigola na concert na yo ya kobeta na Mwanza auti koloba deje kozala fe e kozala moto. En tout cas, bon kende bon meme la biso sango ya bien kuna to sepela puisque c'est le Congo qui gagne na makambo nyonso. Et loko na kosenga na bagola oyo batikali na Congo. Boyebi bien que toza na Fally Ipupa Dicap la merveille le King a aussi ko beta na Tanzania beta ki 3 concerts. Et si ka Fally azako leka, azako tika moto, azako bri, azako ziki sa makambwebele, si manaye eza désert. Ate ki si babie na ye nyo suzala ki sold out, ate ki si botomona ki ezate makambwa koloba, totali na bilili, totali si basale, totali si ka nyo su Fally abeta ki abeti ba plen. Alors bino si ka nenge bo kritika, boze ko kritike Fally Ipupa, toza ko zelape, totala ya bino biso pe to sale lango nini émission. Espero que concert pe a fait ya faire gole gole ka kitoko ko tondi sabasale me pri nangoza en tout cas 4 fois moins cher par rapport à Fally ya ngonde na ebite pourquoi sale boye mais en tout cas espero que ekoleka bien. Côté mususu pe toza na ndeko na biso héritier wata Gogan moto na tembe o na ba ni bien na Fally Ipupa eloko na ngaki na loba biso watu totala kanaibi ke se di wenge za la tik tak me na emission sala ki na Afrique du Sud conférence de prince wana il ne fallait pas au répondre question o yo ndenge o répondra ki
mieux vaut, il fallait que l'on soit qui fallait pour pas ignorer, on a que l'on soit, ok, ce n'est pas grave. Et puis, on l'a qui s'y m'a kamboana. Nandenge ka kokene ko répondre, ou bandi ko sala ba détail wana, yangonde sika yomo koutu yomo ko eritye wata, oza ko linga ba polémique et lissou te po okende na yo na makambono nandenge ya sika. Réponse na yo wana ko yako susciter polémique, ko yako créer sous ba baise et puis ko yako créer sous busoto na entourage na yo, ce qui n'est pas bon. Wana eza po devina nga et ça n'engage que moi. Alors le loko engaki ma essayer sopani nango po na ngai osalaki erreur ne fallait pas o répondre na makambo wana mutu na mutu ebike tike zalaki me fallait ko tikala na kana yo ya moto na tembe mutu oyo donc ozo ozana makambo zo ke na système ya promotion ba kokota na ba na basalite wana esaliyo penza bien te me wana ese leki nango po mususu wana ngaki na lobela pe na eza ba po nanga vite fait toujours toza na tigre oyo pena azo sala makambu na e sans album aza ko beta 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 banzembu abeti penza ba banzembu oyo yokani esali penza makambu nango muto ya koboya italie na minute vraiment inosbi aza ko travailler bien espero que album na e mortel 06 ekoya na makambu nango ekozala encore pot mingi mingi toza komona inosbi ba nombre da ba vina ye eza na se c'est parce que za la kapena album ete lelo sika komi na album ya koya soki na 15 titres ba 15 titres wana en tout cas soki memelie ba 5 10 15 millions de vues na chaque vidéo espero que ba nombre de vina ye eko matalikolo et puis to kobanda koyo ko espérer komona koyo kae komona e pe kala mingi tena ba milliards ko sala pe bien et toza la tena ba de kongolo yo baza ko sala fierté ya Congo puisque to yebi bien après el mara na ba milliards na ba mio d'abonnés na ye la deuxième personne o yaza koya pe na moto kote ba abonnés eza inosbi soki deuxième album na e bimi Mortel 06 et sali makambu nango ndenge balbome ya batebelezo sala makambu espero que inosbi pia kokende likolo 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 sala pe makambu ya bien kata 3 po mususu ona za kotala kaka kote ndeko na biso na za ko tuju na makambu ya Fally Ipupa kote makambu ya nani oyo ya pasteur Denis Lesi aza pasteur moko nga na sepelaka na ye mukolo ba pétage otie pété na pété ba pétage kaka isa la makambo makambo na ba pétage kaka mais vient na ngai Denis Lesi soki mutaki ko pesa yo conseil soit ko solo la nayo à travers caméra oyo vient na ngai c'est comme si okomi ko diviser okomi ko vivre okomi ko sala ba émission ya division ozali susu force wana force ya rassembler wana ezo sila oza nango lisusu te mais oza po de vina nga eloko na kosenga nayo elozo koleka na ba emission na yebi ke oza ko divertir pe population oza ko sala ba makambu mususu ebele ebele soki oza na conflit na kofiolo mide movie kofi aza ndeko nayo aza vie nayo je pense en âge c'était chanteur oyo aza ko sala honneur munene na mboka na biso ya Congo c'était vieux qui vraiment qui a beaucoup beaucoup combattu pour na kokoma nesika aza lelo soki bozana conflit na ye bozana numéro ya Kofi Olomide eza eloko moko boko bongisa entre bino au lieu ya ko créer ba polémique oyo vraiment eza sous na ba age na bino te vieux okoma déjà leader d'opinion Denis Lesi, leader d'opinion, mutuwa za kusala makambu nyo, soko lobi likambu za kusimba, je passe pas que ba polemiki wana za susu na nivo na yo. Pwa mususu pe, ena za kumona ke okomi kokosa, kokose la fere makambu, se ne pa bien, fere za artiste muneni amboka, me inefo pa ku lobe la kaya ondire ya komi, ifoko la kisesika nini ya zana nunafai, plasi nini fuwa travaye makasi puwa kende liboso. Paske na minicho yo, soto bandi kotala esika nini baba abandaki carrière guerre na bango bandaki guerre tolo ba competition na bango yena Fally Ipupa soki to moni esika lelo bakomi Fally Ipupa tika ya musika c'est parce que makambo boza koloba kaka yeboyi yeboyi yaza danger yango komi etia ba frein na vie na ye etia ba blocage na carrière soki boza ko
bwa ke la fleur après bola ki siye et sika nini fo travailler et sika nini za ko beta mabaku wana nde fere gola ko yeba ndenge nini ya ko selase et puis ko évoluer na carrière na puisque na age o ya komi nango na makamu ndenge za ko tambola et ko za la passe pour na fere gola ke nde ko koma na niveau o yo fali pou pa komi nango lelo. C'est presque na niveau moko impossible wana pona ngai. Alors na minute yo pe lisusu soit to komi na sije o nazay na tiaki titre koloba ke lelo to komi ko pesa fali pou pa raison soit totali sika ba chroniqueur nyoso a musique ba journaliste tout ba bosani vraiment ke na Congo tozana ba musicien ebele. Mes artistes banani ba journalistes nyoso ba chroniqueurs nyoso baza ko lobela kaka trois musiciens na Congo. Musiciens baza ko lobela eza Fali héritier mingi eza Inosubi na Feregola. Batu ba bosani ki ba musiciens baza ebele tozana ba Koffi tozana ba Wera tozana ba Jordan to baza ebele mais lelo enaza koloba ki baza ko to komi ko pesa Fali rezo c'est puisque boza koloba Fali aza ko divisé pour mieux régner boza koloba Fali azolinga balobela ka ekaka a vrai dire boza komi kosa Fali aza ko sala bongote misala oyo Fali aza ko sala musique oyo Fali aza ko pesa bato yango mutu aza ko sala Batuba lobelaye, batuba bosa na ba artiste misusu. Puisque makambu Fali aza kosala na musique na biso lelo, e komi impossible mutu azape kombo na ye. Eza impossible mutu abosa na kombo ya Fali na chaque fois mutu aza ko prepare émission na ye. Puisque aza na nyonso oyo mutu akiko pesa na bafane na ye. Nyonso oyo mutu ako pesa na bafane na ye, Fali aza ko pesa yango. Kote musique. Côté son, côté arrangement, côté voix, Fali pou pa za ko koma na hauteur ya ba fan na ye. So totali, Fali système ya Fali na Fali ye moko baza ko se matcher baza ko s'harmoniser. Fali a si ayebi likambo nini oyo ba fan na ye baza nango posa. Fali ayebi musique nini, beat nini, rythme nini ba fan na ye baza nango posa. Eza la ba fan ya Kamerun. Ayebi eloko nini ako pesa bango soki ake na ba concert ebi ndenge nini ako binisa bango tozomona na ba Bamako ayebi banzembu nini bana Bamako bakosepela nango po concert na bango eleka bien na ba Côte d'Ivoire même chose soki tozongi pe na ba niveau ya ba Tanzania sika ngana kana kite ke Fali ako kende ko tondisa basal Fali aza kosala même chose esika nyoso aza koleka alors mutu oyo aza koloba ke Fali aza kosala mwa nyonso po badi a divise bato mpona komie renye c'est puisque aza kokomprendre idéologie oyo Fali po pa amemaki miziki na ye nango miziki oyo Fali amemaki na systeme ya lelo miziki oyo Fali aza komemela bato lelo ekomi impossible okende kolobela bato ya rumba otika kolobela ye puisque mutu oyo aza avoi a poupe na miziki na biso eza Fali. Mutu oyo aza le plus demandé, le plus sollicité, eza Fali. Kala mingi te awa, biso nyoso ba journaliste ya Congo, nani mutu afinga Fali pou pate pona ba nombre d'abonnés na ye. Ba tutu baza ye koloba, Fali pou pa ba abonnés na ye baza ba robot, ba abonnés na ye baza ba namike, ba abonnés na ye ba somba kate. Nani mutu aloba ki yango te. Lelo to komi komona na ba preve. Après bino ba journaliste ko luka mwanyo so bo zindisa bo zongi sa Fali pou pa na sima mais ba evre na eka kandeza ko lobela ye lelo soki to finga ki ba abonné a Fali ko loba ba eza ba robo to moni resite pa YouTube pe si ba trofe ko la kisa keno ba abonné wana eza ba abonné a solo trofe na ye ya ba nombre d'abonnés eza wana to finga to critica Fali ke non ba vi na ye eza boy na boye vi na ye kutu ba kontaka yango te lelo 1 milliard d'abonnés 1 milliard de vues na niveau ya YouTube eza yango eza pe ya robote eza ba milliard ya solo ye eza pe konté na niveau ya YouTube.
tolobaki mingi o bana mike ya fali pupa nde bazaka bafana ya fali pupa bana mike o ya mike ba minde nde bafana ya fali pupa lelo tozo mwana ba VIP ya ba VIP ya ba 650 tozo mwana ba konsera ba $1,000 e bandaki na ba Côte d'Ivoire ba muzika ba konsera ba $1,000 eketi na ba Tanzanie ezo kende na ba konsera na ba nivou ya ba Chad. Na mwana muke aje nini oyo au kende kusomba biye ya ndenge wana ya $1,000. Mwana nini au kende kusomba ya minera kende kusomba biye ya $400. Wana lukuta, ezo la kisake miziki ya fali pupa, ezo beta ma ti na sisteme ya mikolo, ti na aje ya mikolo, tout kategori kofundi, tout generasyon kofundi, baza na nivou ya kosepela kaka na miziki ya fali pupa. Ba verite yango wana. Yango sika lelo naza koloba batu nyosu bakomi kopesa fali pupa rezo. Boza kopesa fali rezo puisque bino batu bofinga ki fali bokomi komona ba preve ya fali. Bino batu bochola ki fali bozo mona ba rezultat ya fali. Bino batu boza ki ko dute na fali lelo boza komona matiri. Do boza komona vraiment avec misu boza komona ba preve tangible. Na makamu nyosu o fali aza kosala. Alors na mutu ya boye. Tozi mutu ya boye na Kongo, na generasyon na bango, na ndimi teke, na generasyon ya fali, ezana mutu ya zui 1 milyar de devi. Azate, na generasyon ya fali pupa, mutu azana pli de 1 milyon d'abonnés si na chene na ye. Wana Kongo mobimba, naba mizisye mobimba, depuis mizike banda ti lelo, bozipe nombre ya vi, depuis mizike banda ti lelo, fali pupa a realize yango. Toza kofinga eka kabiso ba Kongole, toza kokritike ye, me ba preve za komona na. Soki lelo fali alobi ya fanda kimia, ba preve kolo ba plase nango. Lelo ena za kolo ba subino bande konanga ba journaliste bo za ko diabolize fali, ke ye aza mutu moko bo ya zalaka na batute, ya zalaka boye boye bakambo ebeleo na ukota kota na kati penzate. Preve ila faleza ki auti na Kongo, kala mingi te awa. Preve, azalaki epa ya redi ya misi. Amatipe na podium. Aumelite ake na group na plase ya Zaiko. Je paske bandaki na Zaiko. Ake pe na konsere ya Zaiko. Ase, tremuse ya beti ba konsere na ye, meazuita okende kotala pe ba wikulutu na ye. Eloko ba medise bele wana basala kati, ba misala ba banane, ba ngonde bango. Mefali aveke nini succès o azanango fali avec prouesse nini sollicitation azanango meza komi kitisa na niveau wana okende kotala ba vie na ye ba yelo kanto ba nyoka longo azokende kotala bango na ba concert fali mutaza ko lemba olia pema me azako reconnaître ba grandeur ba vie moko boy lelo no mona azako yemba kutu ba nzembo ya tabu ya pepe kale azako yemba ngona ba Instagram na ye biloko ya boy. Sika maka mususu, erbo zako lubaka ka fali. Eske fali ndia ukende kuzukanga mutu na makasi, bi kende kuchia kamua video na Instagram na yo, swat na yu, na Facebook na yo, ste, mefaleza na sisteme wana azako sala makambwana, paske ayebi komiteka, ayebi sisteme ya kuzala na batu. Meme shoza veki inosubi, bango ba yebi sisteme wana, ba yebeli sisteme ba rezo sosyo, yango baza toujours kukomine na bafani na bango tulta. Me ba misusu kaka mapeka, esprit wenge, yango visibilite ezako kita, visibilite ezako bunga puisque batu mebele bangi komimona komela kisa. Nesprit ya bien, soko sepepe na video, kubosa na te ko like yango, kubosa na te ko partaje, ko komante soko komante rezali, soki pena no sabonate, na kosenga na yo o sabone massivement, bo sabone bino tu massivement na chaîne ya Chronique Dine TV, puisque za place ya ba realité, place ya ba masolo ya solo, place ya ba vérité, lo ba makapenza sa tricage. Ezanga mtu na bino Gilmas toujours.